Bonjour, bonjour, bonsoir na moto nyonso oyo akolanda nga na mokolo ya lelo. Nga ndeko na bino ya mwasi na nkombo ya Bijou d'Or. Lelo nga mama Bijou d'Or nasepeli kaka mpona koya kopesa baabonnés na nga mwa conseil. Mama moboti, il faut azalaka mayele. Et puis bamayele oyo towutaka nango, ntango mosusu obotami, oza na mayele na yo, ezala différent na mayele oyo ntango mosusu okomi mokolo, oza kolinga koapprendre, eza tout à fait différent. Mayele babotamaka nango, mayele mpenza babotamaka nango. Toyaka, okomi mokolo, tozolinga koyekola français, tozolinga koyekola boye, oui, il faut koapprendre, mais mayele oyo tobotamaka nango vraiment ezalaka très important. Mama ya bana, il faut ozalaka mayele, il faut oyebaka kobombaka bana na yo. Mama moko te akoki kotindaka bana na ye bafingaka bato. Mama oyo atindaka bana na ye bafinga bato aza mama moko aza sans esprit. Mama, il faut koyeba kobomba motu, koyeba kobomba kutu bana na yo. Olinga kotika bana na yo na buzoba te, kopekisa bana bafingaka bamikolo, wana nde vrai mama. So omoni oza na mama moko atikaka bino bofinga bamikolo, seka osunga bino te. Et puis lisusu nini? Mafinga ekangamaka na nzoto te. Moto akofinga yo, ntango mosusu apusani pembeni boye, ya pas match, mais aofinga na ye kaka. Donc tokipaka mpenza mafinga te. Bokoki koya na mafinga ata 100, biso tokokipa yango te, parce que toyebi oyo toza, et puis toyebi oyo tosi tosala na mokili. Niongo wana ekota mpenza, do balobaka mpenza tokotisa mpenza niongo oyo okokozongisa yango ata mokolo moko te. Mama Bijou alobi mafinga kipa yango te. Et puis mama Bijou alobi mama ya bana, il faut ozalaka sage, il faut ozalaka sage, oyeba kobomba bana na yo. Yo moko mama monoko epola, mama oyo ofingaka bato, bana mpe bafingaka bato finalement. Mais eloko tozobosana, ya un Dieu oyo azali avocat ya baavocat, oyo akataka makambo na biso sans tofuta ye mbongo, ye nde Nzambe. Et puis le karma existe. Ata nsima 20 ans, karma ezalaka. Ta mosusu okoyeba mo karma te, tuna bato bakoexpliquer yo mo karma. Donc ezalaka, ata nsima 20 ans, karma existaka. Mpo na nini nalobaka yango wana? Biso bamama, il faut toyeba kobatela bana na biso. Biso bamama, il faut tozalaka sage. Il faut pas mama otindaka bana bafingaka bato, parce que bato mingi bayebaka bamo wana babimisaka. Tozobimisa ata mosusu mo ya kizengi, nzoka yo moko ozala na mama grand kizengi. Donc mawa trop, mawa plein.